Voilà, bonjour, bonsoir, Balandi, soit des shows d'Enar TV, merci Naba au Balandi des shows d'Enar TV. Tu es partager les sous ensemble, kakane te sur la kanabino, papa, maman, Simba na bokebi. Nazana li solo moko, papa nabiso abenga na des shows d'Enar TV. Papa lobi des shows, beta li solo nanga, pesa conseil na communauté. Kakane te zo beta ma solo, papa pe alandi, alobi des shows, na landi ombala liboso, na sepe na ba émission zo sala. Yango na pesio yanga beta opesa nango pe conseil. Mais lisolo papa na biso to beta ngo anonyme sans citer les traces, papa sengi moi discrétion, to citer te vinae en fait to tanga kombo na été to tanga pe payer azate. Ya to beta lisolo ndenge yo lingezala. So obito tanga kombo na oto kotanga. So lobito beta sans kombo to beti, il suffit lisolo tanga to zo beta. Yo tirer les sons, il y a bien joie, il y a mabesa nini, boaka, tout ça wana. Mais sans plus tarder, tozangite kope sambote na biso directement na sponsor officiel. Il y a des shows d'Enar TV ngo Angola, Godé, maman na Sisina de yo Paris Défense. Et ça la yo bien côté aux amis, mais pourquoi pas tope sape bambote na biso, na ba abonné na biso nyons. C'est-à-dire balandi nyons soit des shows d'Enar TV, journée et l'amu au katia mabota na bino, tobeta di solo alilo. Papa na biso abenga na des shows d'Enar TV. Papa lobi des shows. Beta. Pesa conseil. Quel est le problème? Zala branché. Toleki na détail. Papa lobi des shows. Tozala ki na Kinshasa. Na debria kimbongo tozala ki na mwasi nanga. Tobenga ka mwasi. Biso na lingala tolobaka mwasi. Mais. Na lisolo poto ke na bien to repese explication pour comprendre. Bazala ki mwasi na mobali ya ndenge nini. Ba marié. Ou ba chéri, c'est-à-dire bango bazaki nanu ba chéri, babala na ina onte, chéri na chéri, kande tozana na una Kinshasa, au moins bazaki ba adulte, balingana kina chéri na ye, papa bi de show na debria ki mwa bambongo, chéri na nga pa zayi na mwa mbongo, tolobi non, tolongo awa, tokende quelque part, poto kendo lukanzela poto, landa lisolo bien, moi sina mobile balongwe na Kinshasa, baké dans un pays quelconque. Non, lingana ebisa mutu moko boyoka. La patience est la longueur du temps. Mais la patience paye mieux. La précocité tue. Tout ça wana. La patience est la longueur du temps, mais la patience paye mieux. La précocité tue. Ba wela mbangu ba leka ba tulampaka ba mona pelevi. Tobeti li solo. Papa le but des choses te déplacer na moi sinanga to comme na pays quelconque to ke lukanzela vie. Mais avant to ke na pays wana papa so la kana camarade moko, camarade alobaki boya na koyamba bino tout consort mokili. Ezanga mawa. Papa bi des choses to comme na moi sinanga na pays wana to kendaki bref bayambi bango chose grave. Moi si kaka na ndako bayambaki bango, moi si abandi mobulu na kati ya esika bayambaki bango. No lingana lobelo mo na kati ya. Yaya lisolo oyo to betango ya basi na mibali. Ba chéri na ba chéri topé ba couple. Yaya soki mobali amemi yo quelque part. Ça sert à rien. Ya kotia mato ilibanda. Yaya soki mobali a voyager ake quelque part, ake na Afrique, ake na ba pays mususu ko luka mbongo, ko luka vie po yo na ebo vivre. Yaya, vanda tranquille, maman kanganzoto. La chair est faible, la chair a été toujours faible. Oué le banango pakaloui, nzoto ya motaou. Nzoto yi motaou yaya. Papa lobi de show kaka nanda ko esika to kitaki ya camarade. Moi si nanga komi ko bimana camarade oya yambaki biso na mboka wana. Idiosi yaya. Idiosi. Moko, tant to beta ba masola bo yaya na lobango nyos. Mutuna muta tirer leçon. Mutuna mutu azwa maele na kati. Oya bien, zwa, ya mabesa nini.
Boaka na yo yaya, on n'est pas obligé de tout accepter. O tobetara a lokwa masolo, eza yango te biso nyonso toza. Mais au moins mato yezo yoka. Mémoire ezo fungwama, c'est ça. So za na kati ya ba erreur wana luka otika. Biso toza wana. Papa lobi de show to komi mwasi nanga komi makangu ya camarade nanga. Yango na bi mokili eza nde grave. Ba mama il faut bozala kan esprit. Soki mobali amemi yo quelque part, tala mobali na yo. Ko tala libanda te. Parce que na nyonso mwasi nde andimaka. Soki mwasi ondimite, camarade ya mobali no akolinga yo te. Po camarade ya mobali no alinga yo, c'est que yonde ondimaki. C'est ça. C'est clair et net. Erreur ezalaka ya basi. Po Eve alia mbuma na jardin d'Eden, Eve ndandimaki. Eve ndandimaki bakangaki Eve te balesi mbuma, Eve andimaki par volonté. Nde aliaki mbuma. C'est ça. Ça dit na nyonso bande kwa basi ba mama, il faut bon mekara ko se ressaisir. Tango zotambo ana mobali partout, même na banda ko mabala ndenge to vandi biso tout. Tango mobali ake musala zala mwasi alibala. Tango mobali a voyager ake Afrique zala mwasi alibala. Tango mobali a voyager ake inter pays zala mwasi alibala. Nde problème to za na ona kati. Ya ko linga te to sala ba émission mo ka to sepelisa batu. Mais to bomba mabete. To toucher ba point faible wana. To toucher mabe na biso po to tika yango. Soki to toucher mabe na biso te, c'est en vain. C'est que to ça la comédie. Mais nous ici en des shows de Nar TV, on n'est pas là pour faire la comédie. Biso to za on a pour la vérité. C'est-à-dire biso nyonso ensemble nanga ndenge na vandi atoluka ndenge kolongola ba erreur. C'est ça. Ba maman bolanda lisolo oyo bien, eza très important surtout pour na ba maman. Yango na lobi na nyonso. Ata po mwasi a déconner na kati na, en fait, ata po mwasi a déconner na libala, faut yemo kwa fungo la porte. Tango yebi penda ke naza femme mariée, au déconner, c'est que yo penda ndo ndimaki, c'est ça. Femme mariée monte bakanga esinga na kingo ba okende na ye. Non. Yango papa lobi de show beta kaka lisolo, pesa conseil. Landa lisolo yo ka gravité. Papa abi des choses, bref, to komi mwasi nanga komi makangwa camarade nanga. Bien que babala na été ba chéri, oui d'accord. Mais faut qu'on évite à moi ba poto ba bêtise mususu, ça fait pas propre. Bavandi wana mobile abi, papa na biso abi des choses du fait que comment qui trop gênant pour nanga, na koka ki su ko supporter te. Moi si a komi ko finga mobile na ye, na miswa batu. Esika ba yambaki bango, moi si azo finga. Ko finga ba injire moko ya pambala zangi tina. Obalanga te. Yo balanga. Me ya bala yo te meboya kinzela moko. Abala yo te meboza ba chéri. Na loba amiko nyonso na ba émission. So lingo linga mobile. Ndenge toyebi na logique des choses. Moi si so lingo linga mobile. Kabwana nanu na oya liboso. Bo kabwani otikali yo moko olingi na yo. C'est bon. Mais amabe ozana muninga, ozana mobile, ozu mobile mususu kote ici. Nde kote toza. Babala nate, oui d'accord. Mais papa lobi des choses, tobala nate d'accord, mais tant que tozala kinaye, akokaki kolingate. Voilà ka zela bakabwani par après olingani et puis mutoke kolinga camarade ya mobile. Ça fait pas propre. Bref, papa lobi des choses, yaki ko sala propreté, ngana longwe na ndako wana. Mobali alongwe po ekomaki soni mwasi na ye akomi kobima na camarade oyo ayambaki bango bakomi mwasi na mobali. Bref, mobali akei na nkwen na ye abandi ko débrouiller vie na ye mwasi kota atikalaki na camarade ya mobali na ye bolingwe mati ba vivre normal. Mwasi na mobali akomi na ndaku na ye akomi na ndaku ya camarade ya mobali ne oyo ayambaki bango bakomi ko vivre na bango normal. Chose grave et umelaki nango kutu te ya ona ebisaka bino yoka. Soki mobali azio na maboko ya mutu. Yaya, masolo anoko desho eza théâtre te. O eza penda ba masolo moko ba mama o balanda nga très bien, bandeko o balanda nga bien, ba papa o balanda nga bien. Na zora ba coup de téléphone. So olanda nga bien okoyebelo na oloba. O eza théâtre te. O eza ba masolo tozobeta ba vie réelle. O esalami. Yango to beti muta sepeli apesi beta po ba erreur longwa. Na ebisa abino boy mama soki mobali azio na maboko ya moto boke musikate ndimelanga na saki émission mususu ya boy
soki mobali azwi yo na maboko ya moninga ne mobali boke musika te ao considérer yo ndumba façon kaka azweli yo ao mono ndire mutu musu pa ko ya kozwa obongo parce que ayebi manière ni nazwaki yo na maboko ya moninga mobali okomi pa na ye azana même attention azana même idée akozana na même réflexion à chaque fois que là zo raisonner ka soki nazate bakoya kozwa ye ka ndenga nazwaki ye qui tue par l'épée mourra par l'épée. Mais c'est ça. Maman kolinga te mobali ya kozwa na maboko ya mutu c'est vraiment dégueulasse. Eza erreur. Yeba ke siko ke umelate. Je suis sûr que tu es d'accord avec moi. Également mobali tango ke kozwa mwasi o mutaza na ye déjà. Na ndimite ko ke zwa na mutema malamu. C'est juste pour les sentiments du corps. Maman mobali soka ozwa na maboko ya mobali. Aibi pendaki azio na maboko ya mobali. C'est pour les sentiments du corps. Ce n'est pas pour rester longtemps. Ça, c'est la vérité. Des shows d'Enar TV. Ni pour, ni contre. Rouge comme rouge. Noir comme noir. Rien que la vérité. Olingina kosoponani. Bref. Moi, c'est à Komaki. Moi, c'est à camarade. Bakene na bankutu mulaite. Bakabwani. Baye koboyana papa na biso abi de show ka nde to yaki mboka mpaya na bundana ki na stabiliser vie mobali abalaki abali mwasi mususu voile lelo azana bana mibale lelo mobali azana bana mibale mais mwasi na oba yaki ne na mboka wana tango bakaboni na camarade ne mwasi ake kolinga bikolo ake kolinga bikolo ake kolinga bikolo wana abotisi e mwana moko abotisi mwasi na oba uta ene Kinshasa chéri na ye abotisi e mwana moko bavandi na bikolo wana ti ba umeli a un moment donné bikolo akosi ye kende na Kinshasa okendo tala mama na bino okendo tala famille ka ndenge zaka bikolo afuteli ye ticket na mwana atindike na Kinshasa tango akomi na Kinshasa mobali na ye bikolo alobaki soko komi kuno osisi visite ya famille na kotindelo billet po bozonga. C'est-à-dire routine de les billets, na ba makam sous ba papier tout consort pour ça l'effort azonga. Mais chose grave, bikolo atindiki mwana mwasi na Kinshasa. Bikolo hein? Congolais te bikolo, so ebi bikolo te ça veut dire abalaki un africain mais mboka mususu congolais te. Atindiki na Kinshasa. Mwasi ake na Kinshasa na mwana moko. Kuna kote akendaki atali famille na ye ekomi tour kozonga. Abenga mobile ya bikolo. Complication. Mobali a compliqué, mobali a boya kotindele mbongo. Mobali a bloqué na téléphone ti le londe to loba aw. Plusieurs années, mwana mwasi atikana na Kinshasa na mwana ya bikolo. Abota na bikolo, atikala na mwana na Kinshasa, atikala kozonga te na pays wana esika bakendaka na mobali. Yango tolobi ya la précocité tue. La précocité tue. Vie pressée. La patience paye. La patience est la longueur du temps, mais la patience paye. La précocité tue. Papa lobi des choses chéri nanga toyaka nae, lelonga na bala na mboka wana toyaka nae, nga naza tisiko na mboka wana na bana mibale bakoli. Mais chéri ala aktikalaka na camarade, yena camarade umelaka te. Ba potanaka na camarade, bolingo simbaka te ba panzana. Chéri akenda kolanda bikolo. Bikolo pe abotisi ye mwana. Mwana après quelque temps atindi na Kinshasa na marque akende visite familiale. Kanda kendaka visite familiale, histoire esuka wana. Bikolo atikala kotindele mbongo te ya transport poisonga. Bikolo akanga téléphone en fait, a bloqué ti lelo mwana mwasi azonga na Kinshasa na mwana na maboko, mwana pe asi akoli. Yaya, eza vraie leçon. Eza vraie leçon. Oyo mobile a lobby des shows beta pour expliquer bande kwa basi ba comprendre yaya na vie mobile azaraka mobile ata zui lelo te yaya lobby akozwa c'est-à-dire la patience kolinga te bokena mobile na pays moko quelconque ndenge totambola ensemble oyo kokuta ba oba ya kala na pays wana bazwa babonga yaya il faut yeba mbula nini baya po bazala ndenge yokuti bango. Il faut yeba combien de temps ba sacrifice nini bazui po yokuta bango ndenge okuti bango. Mais biso des fois tozanga patience. Yo lingi bokomi na mobile no lelo, mobile no akoma lokwa bato bokuti na mboka wana te.
Bato beaucoup tina mboka wana bana ba 10 ans, bana ba 20 ans, ba 30 ans, ba 50 ans même. Mais yo boyena mobali bozana quelques jours. Okomi ko envier. Okomi ko envier mibali misusu oyo kutina ville wana. Okomi ko envier, okomi na besoin mobali no akoma lokola bango. Oui yaya, akokoma mais il faut le temps. Yango tolobi la patience et la longueur du temps. Mais la patience paye. La précocité tue. Na minute papa na biso abi des choses betande lisolo o laksa bango côté to komi lelo. Papa abala alata voile na mwasi mususu. Soki a patientaki kozela papa na biso kolo lisolo, voile linga ezala yaye. C'est ça. Otiki voile. Ok kokota bikota kota lelo se retrouver suka na Kinshasa na mwana ya bikolo na maboko. Ngando akima mbula na ebale. Yaya okimi voile. Okimi voile yo kanisa ki kuna nde sika bien nzoko ke kota penane na mai siko ya bien oke kopola. Kande kofia lobi abi akima kimbula koti na mai po azaye na besoin pola nzoto mobimba. Ça dit okima ki okanisi mobali oyo okimi yende mbula. Oke na ebale okanisi oke bombana nzoka kuno okende po pola nzoto mobimba. C'est ça. Yango papa na biso abi des choses beta lisolo pesa conseil la patience et la longueur du temps mais la patience paye. La précocité tue. Yaya vie pressée. Mwana mwasi alanda ki vie pressée, mutamema kaye na mboka wana. Akimie alandi camarade, ka ande na yebisi mobali soka ziona maboka muninga ne mobali. Mama keba, bolingo wana eke musika te. Masolo noko de choix betaka. Eza po yo longwana ba erreur. Na koyebiso carrément na kati ya lisolo papa na biso na beti sete na lobi bwende ko mwasi. Soki mobali ayeko botolo na maboko ya mutu. Boke musika te. Boke musika te. Déjà na mutema na ya azo considérer yo ndumba. Pour comment za na maboko ya muninga mobali na zwi yo ondimi. C'est que mutu musu pa ko ya ko zwa yo kondima. C'est-à-dire eza motindo na yo, eza marque na yo, eza caractère na yo. Je suis sûr que tu es d'accord avec moi. Mais c'est ça. Voilà papa na biso abi des show beta lisolo. Na minute au moins si akenda na Kinshasa, mwana na minute au koza même na 10 ans, o baboti na bikolo. Po papa na biso pa comme na bana basi bakoli. Mais ye loko abotaki na bikolo en avance, o ya ye mwana okoza déjà na 10 ans. Alanda ki camarade, loko camarade ayebi ninga azwaki ebolingo esimba ta alandi bikolo. Bikolo abotisi ye mwana bwaki na Kinshasa, Kinshasa nye. Ti lelo ndenge de choix vande opesa lisolo. Mwasi atikala, akenda na Kinshasa, a continuer ba vie na ye na Kinshasa, oui, mais tala échec, shit, ndenga chité ti azongi kota utaki. Pona nini manque de patience. C'est-à-dire na vie ya zalaka na patience, ndima oyoza. Ndima mobali no na lolenge aza, muke ya bokoma lokola bango, muke tokokoma lokola bango. Malembe tukwendila. Vie pressée. Mutema duku mutema libata. Olingi nyonso ezala ya yo. C'est ça le problème. Olingi yo ye poto lelo, olingi koma lokola bato a 20 ans na poto. C'est une erreur. Oye poto lelo olingi koma lokola bato a 50 ans na poto. Oui yaya nzamba salaka d'une manière à une autre, mais zelata na yo. Zelata na yo yaya. La comparaison n'est pas une raison. Mama tika ko compara ka mobali na yo na ba camarade na ye. Oh mona ka mutu tel te, oh mona ka papa tel te, oh mona ka tel te, chacun a son temps. Et chaque chose a son temps. Voilà l'isolo papa na biso yango wana, vraiment eza l'isolo moko très délicate. Na banzi yo tirer les sons na kati comprendre loko moko bien. Donc voilà ma solo tozo beteza kaka juste poto longwana ba erreur. Yaya keba na vie pressée. Partout aux abandés cognos autolandara des choses, yaya keba na vie pressée. Bible pe lobi, contente-toi de ce que tu as. C'est ça. Et ndima lo lenge yoza, o yoza nango. Ndima mobile no lo lenge aza, lobi na yo yebite. Maman na biso négligé mobile po ba yembo kasika. Kasa yeba ki lobi na yete. Maman kima kimbangwa kanisa kote akende sika ye sengeli azala. Non, nzoka kote yo kiminde sike sengela ki yo zala. Ekima ngando ekimi ya buzoba. Ekima ngando akima mbula nebale. Nzoka buzoba. Koto kimi nde sika yo esengela ki ozala. Koto kendaki eze sika na yote.
yango mama keba yo posa la berere aboy kuna yo zolingo kende est-ce qu'à venir eza soki na nokete émission no kwa bana ngo vérité yango na côté yo zolingo kende est-ce qu'à venir eza côté yo zolingo kende est-ce que eza ya yo toza wana eza ba question du jour na kati ya lisolo oyo. Merci beaucoup Benga des shows Denar TV na ba sujet bien oyo komeli komela ba misusté numéro na ngangwa nezo circuler gravé na WhatsApp okozwanga appel normal même numéro WhatsApp même numéro. Voilà, toza wana pona masolo oyo kolongola batu na ba erreur. Soko talinga ba liboso n'hésitez pas s'abonner sur notre chaîne des shows Denar TV ta la réalité. Le plus important yaya merci na ba oba partager masolo anoko abana. Merci na bino nyonso bo partager kombo kaka ninga na ozo soka yo partager côté oto mona combo tel les autres partager ça fait bien. Merci beaucoup na yo mutozo partager nzamba lola pe à partager na yo a baksa pe o yo ko luke ko sala bien. Aimez commenter votre émission ezala ki abino humble serviteur l'homme de bonne foi zala branché ba émission ezakoya pe sa réponse ciao.